À chaque fois que je vous dis, Fally, c'est la seule personne qui organise bah, des ordres dans la communauté Nabiso, surtout na po ya musique. Bofinga mingi, bozomona makambo lelo les réseaux sociaux. Yemutu aza auteur commanditaire yaba base yaba attaque na réseaux sociaux. Fere gola, tolinga te, azo kangama solo. Akangi azongi si makambo na nzela. Na ko félicité ba gola oyo balanda kinga déjà des vidéos noti ko sala. Ba o ba comprendre l'idéologie nanga. Na yebisaki bino déjà focalisez-vous na album Dynasty. Eza ba evra ko sakana te. Ba evra ba nzembo oyo eza na Dynasty. Mes chers amis, bozo ango na ndenge ya mabete. Eza evra. Mais comme Fally moko a comprendre que mutu oyo azolianga ba point, soki a continuer ko lianga ba point, et ko sala jar, ye moko a créé base. Bagola bo comprendre je nanga, bo comprendre message nanga, lelo na moni batu mukende baza na ba polémique, mais batu ebele baza na ko se focaliser na promotion ya album ya vie na bango, ya papa na bango, fait rigolo. C'est ce qui est essentiel. Na comprendre na ngasika pourquoi combat na bino ekosilate. Fere ayebi ko boude makambo. Azana grandeur ko comprendre que o eza bêtise ona ko sala te. Mais pona fali eza bongo te. Fingela ye mwana. Fingela ye kofi mutabimisa na miso abato. O profit na ye pona ye soki bakolobela ye kaka, c'est ça l'essentiel. Et puis, si vous avez dit que la deuxième aile, Fally a dit que l'événement Moussoussou est à Inosbi, au niveau de Poto. 1er décembre, Inosbi a été à la salle Madeleine à Bruxelles. Fally a dit bien que ce qui va être mis sur mis côté à Inosbi, et comme Mama Kelele, donc va partager les news d'actualité. Yango aza ko focaliser na mutu oyo ayebi ke batia kae adversaire na ye aza ko focaliser ko détruire banini ba actualité nyoso oyo akuta na balabala na nzela yango bomoni fere aye aye kuna Inosbi akena akiko beta aza na concert na Belgique ye pe acheka kalibaya Kofi Olomide aloba ye ayebi ke point sensible a Kofi tant mususu eza nani Didi Stone. Mais yesi ka yebi ke point faible ya Koffi Olomide eza Didi Stone. A bandi ko makambo ya Didi Stone a memi yango na réseaux sociaux. Juste pour na kolakisa batu ke ya solo la kana Didi Stone. Est-ce que Fally azangi moyen ko communiquer na Didi Stone à part Instagram? Est-ce que Fally azangi moyen ya ko solo la na Didi Stone à travers ba kana camarade ba connaissance na bango? Aye azanango mais a préféré qu'on me mango na nini na Instagram soki botali bien ba solo la ki avant makambo na isalema soki botali bien eza ku préparé parce que moi noyo yepe azo comprendre te aye bité nini ko Fally aza ko sala Fally aza ko utiliser Didi Stone pona ko détruire papa na ye Didi Stone ango pe bon mayele na ebite soki za mayele ya classe kaka soit ko zala na ebite. Ozo comprendre te ke mutu oyo azolinga ko détruire vie na vie ya papa na yo. Yo Didi Stone après destruction ya papa na yo, ya vie ya papa na yo. Okozwa nini? Yo mtu kozala otika la malheureuse, e kozala kofite. Yo mtu mo otika la malheureuse, e kozala falite. Soki ozo kanisa, Fally ya kobala yo. Fally ya bala kana yete. Babala nde Fally. Fally ya bala kate, me ye babala ye. Donc oza ko bleki satan na yo pamba. Makambo oyo boza komona na réseaux sociaux eza ba polémique ya pamba pamba. Eza na batu ba comprena déjà polémique wana. Batu lokola ba griffe ya Inosbi ba comprena polémique ya Fally Ipupa. Ba bwa kisa yango. Erichwa Tanabe ya comprena polémique ya Fally Ipupa. A bwa kisa yango. Ba golwande sika batikali ba fan oyo. Il faut pas comprendre les stratégies à Fally. Mukolo bako bwa ki sa stratégie à Fally à polémique. Fally ko tika la ye moko et puis faire à ko évoluer makasi. Parce que Fally il peut pas alinga kasa lela marketing communication ya batu ya faire.
azala kapena force yango ayeb ayebi ndenga kokota na kati ya marketing ya Ferigola eloko mke akota kana kati po abike bakolobela ye soki balobeli ye deja ye azu ba point mais mukolo batu ya feri bakobanda ko beta fali sabo bakobanda ko négliger ba impact ya ba polémique na ye fali po akosila même temps parce que batu bazako mema fali pe likolo il faut ko loba vérité eza ba goloa na ba gladiateur bino tout boza bino boza ba commanditaire ya succès a fali soki boza la ka batu ya kara batu ko beta pena fali kara boki paka makambo na bino nde fali za na niveau wana te faute nyoso eza faute na bino ngana sepeli penda ko mona TikTok ya lelo ba Instagram na ba Facebook nyoso ba batu ya fa ya batu ya batu ya feri gola bazo lobela makambo na bango babandi ko sala nini promotion ya solo ko lobela ba titre ba nzembu ko lobela musique ndenge za ko kende et puis ko somba ba nzembu lobi bozalaki na 33,000 CD vendi mais lelo na talité lobi na kotala tena ko kende kotala après une semaine kotala soki bo matisi encore une fois soki fere azana 40 azana 50,000 personnes oyo baza loyal na ye baza prêt à sacrifier pour na ko somba ba musique na ye faire gola ko zoa disque d'or na semaine moko na pesa ye un mois ko zoa yango parce que a kozala na ba fan oyo bazo ko prendre ndenge nini il faut ko somba ka musicien ata soki boyo ki ye 100,000 fois il faut bo sa la pe face oyo ke koyoka ye o face boza koyoka ye ebo ta makelele makelele wana ebenda curiosité ya ba producteur avoir fait bosa la production une promotion agressive bosa la marketing agressif bosa la pe communication moko agressive oyo ko créer curiosité na façon bosa la ki curiosité na stade de martyr ce bo même chose ya pole ya communication ya promotion ya faire gola surtout na dynastie volume 2 je suis sûr que batebele bakoya pona curiosité et pour faire gola kozwa ba chance ya ba ouverture na ba production ebele ebele eloko na kosenga na mutu azwa charge ya kokoma ba message ya faire gola na chaîne na ye eza la TikTok eza la Instagram eza la Facebook place nyos eza la plateforme nyos oyo faire gola azalaka mutu azana charge ya ba chaîne wana ya communication wana il faut za la professionnel bolongo la faire na ki amateurisme na bino soki boza ba amateur bo comprendre que faire gola aza amateur te aza musicien professionnel sika soki o se sentir que oza professionnel te s'il vous plaît tike la faire gola nzela tiki la e place aluka mutu oyo akosala musala na ndenge ya kiprofessionalisme message nyoso oyo ezoleka na compte ya faire gola par seconde soki bokomiango lelo après 5 minutes ekozala deja partage na bato ebele erere muke ekobebisela faire gola credibilité bozala na capacité ya ko comprendre valeur ya kobengama musicien international, musicien à renommé, musicien à influence parce que faire gola za ko influencer monde mobimba. Azako faire nini parti ya batu oyo bazako kokoteka musique ya rumba libanda na ndenge ya kosakana te. Alors quand vous prenez le temps ya kozala pour nani comme mutako koma soki secrétaire na ye particulier surtout oyo za na chance ya kokota tina ba chaîne na ye. À chaque fois que bozo sala likambo botala ka makambo oyo ezalaki déjà na programme soki eza na loba ko changer bo changer yango avant ko mema makambo mususu puisque professionnalisme et puis quand musicien oyo eza na trempe ya faire gola il ne faut pas un amateur un aventurier aya ko se présenter kaka parce que aza muto alinga ka faire nde abanda ko sala makambo ya faire wana eza eloko moko très capital il faut bochango na mutu na bino et puis ce n'est pas parce que oza ko lobela faire abwa ki yonde okomi communicateur ya solo yana ba ezana batu oyo faire atikala ko bwaka te atikala ko lobela te atikala ko yeba te baza ko sala musala ya marketing na communication ko leka ba oyo baza pembeni ya faire
pour dire que baoyo bazamba moi proche ya faire baoyo bazamba pena pemena sentir ya faire soki boza batu ya solo boza na posa artiste na bino atambola pena na logique aza la pena bien na cadre boluka ba vrai communicateur na batu nyoso ba lobela ka faire bosa charger na bango ko sa charger na muteza ko pesa embongo te reconnaissance wana or boza ko solo na ye et ko pesa ye et ko pesa motivation a c'est à s'améliorer na position communication ou bien marketing ou bien promotion pour appeler ça les meilleurs ressources côté na ni faire gola bota la façon faire fallait pour pas ça comme ma il faut qu'on imite et loko ya bien fallait côté marketing communication surtout a bien que eza ya na ki banditisme na kati mais marketing ya lelo communication ya lelo ezo senga agressivité pour soki bo moni façon aza ko sale la agressivité na ye eza ko porter fruit parce que baza ko lobela ye partout eza la na Côte d'Ivoire na Cameroun baza ko lobela ye c'est la même façon que naza ko senga toujours na batu oyo ba lobela ka faire gola batu oyo baza capable ya ko mema valeur ya faire gola libanda ya mboka communication et qu'elle est vraiment eza la na dimension il y a agressivité beaucoup moins na ba fruit mususu parce que faire azam azana capacité nyoso ayebi ko yemba ayebi ko bina ayebi ko nini ndi ayebite côté musique ayebi nyoso mais loko za kuzanga ye visibilité za nango mais agressivité côté communication agressivité côté promotion agressivité côté communication yango mutu eza kuzanga côté faire gola mais sinon à part ça ma kamunyo seza bien. Ngana lobi nanga pwe de vie nanga na pesi pwe de vie. Eza binonde ko bozobo binonde ko jije. Binonde ko pesa nga ba pwe soki na sali bien ou mabe. Me bocha ba jeme, bocha ba comment, bo sabone, sinon bo sabone te. Nga mtu na bino Dilmas toujours dans les vrais.